Congo ezali ya ba Rwandais batuti te. Biliaki bango bikoki tuza ko se préparer le 19 décembre pour to chasser ba Rwandais na tête ya mboka na biso. Amis téléspectateurs de CongoFrance.com, vous qui nous suivez à travers www.congofrance, dans cette émission, les grands duplex, aujourd'hui, comme d'habitude, nous avons le réel plaisir de recevoir pour vous Boketchou Ayambo, c'est un combattant, comme vous le savez. Azawana, Paul Belamakambi, la République démocratique du Congo, Boyebi, qui est le 19. Et ça date, Oyo, et ça date historique, Oyo, Toroye, Bani, Nirole, Kawana. Boyebi, comment est-ce que Marambozo Tambola, la carte de la République démocratique du Congo, mais ensemble, maintenant, Boketchou, Toroye, Bakotoune, ma question. Et puis, il y a quoi à répondre à Bisso par rapport à la question à Bisso. Bonjour, monsieur Boketchou Ayambo. Bonjour, José Didi Dipumba, Josué, PDG à Congo France. La commission Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant, le créateur des cieux et la terre, les colons nassés, Ezali Nzambe. Pema ya Boketchou, Ezali Nzambe. Na remercier Nzambe, nenga salaki ngana bota mana mabela ya Congo, lelo waya mbatiki histoire munene, 18 ans ya bitumba, ko servi mboka, un homme juste. Nazongi sur le Kumu et pas Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo, Seigneur Jésus-Christ. Otoza kosambela na 4 coins ya Congo. Kobanda na Uvira, Bukavu, Kasai occidental, Kasai oriental, Kindu Maniema, Kisangani, Équateur, Bas-Congo, Bandundu, Katanga, Kinshasa. Congo ezali ya batuti te. Nazongi sur le Kumu na makila ya papa Kimbangu kwa nyoko wa makifu mukimbangu bakangaki na ba Congo na boma bakangi na ndolo na 1921 papa Kimbangu bakangaki akene Katanga salaki 30 ans ya prison. Azongi sur le Kumu na makila Koko Patrice Emeli Lumbumba na makila ya Floribert Chebe ya beau frère na ngai baboma na imposteur Ari di Polite Kanambi nande konanga mobali fidèle bazana. Nazongi sur le Kumu na les diaspora les plus courageux Arma Tungulu Butandambu o bakata mike na Ridi Polite Kanambe apesa na piscine pa ba crocodile bali Arma Tungulu. Nazongi sur le Kumu na makila Floribert ya Cédric Nyanza passé Lukusa ba massacre nyonso ya Beni na ba massacre nyonso les 19 les 20 les 21 2015 na ba massacre ya le 19 septembre na le 20 septembre na ba makila ba koko na biso ba kufa na tanga colonisation 10 millions plus 12 millions aujourd'hui 22 millions ba pesa Boketchou Ayambo makasi courage ba koya nzela moko ba kupanya na nzela sambo na zobundela nde mabela Congo. Merci José Didi Dipumba Nzambe nango na sambelaka apeso makasi na ningo pesi ngai nzela na Congo France site premier site oyezo ningisa mokili mobimba o bazolanda Boketchou partout na Congo pour na départ ya occupation ya Ruberwa ya Jeannette Kanambe ya Zoé ya Bisengimana ya Moïse Moringobo na Deo ya PDG Ofida. Congo ezali ya ba Rwandais batuti te. Biliaki bango bikoki tuza ko se préparer le 19 décembre pour to chasser ba Rwandais na tête ya mboka na biso. Boketchou Ayambo oyebi na Chikapa mobulu esalamaki biso moko tobengaki gouverneur ya kuna tosololaki na ye bavideo yango eoleka na kati ya CongoFrance.com alobi ezali kaka famille moko boye nde bayokanaki te entre bango yango wana babengaki bambila. Est-ce que yo zana ba information par rapport ya makambo oyo événement oyo ya ba tir ya ba mort d'homme oyo elekaki na kati ya Chikapa? En tout cas, dans l'information que nous avons le gouverneur a assané Moussala Barwandé, que Jésus-Christ Alobaki, celui qui tue par l'épée, périra par l'épée. Ma belle à Chika présent à Barwandé. Les losoki, bande konabiso, ba chef coutumier, ya Chikapa, eza ya Kananga, eza la Bujimai, même partout dans 11 régions, ceux qui le conscience et koti bango, na information nga na zanango, batindaki même ba militaire bakotaki na kata za ba plus de 200 policiers o bakufi o bandeko na biso wana ya ba ministre
ya chef coutumier oyo sapu wana babomi bamilitaire ya kanambe barwandais na baugandais meme bamilitaire mosusu ya biso bapolicier bachangeaki kataka bakota kota baministre tout ça là papa José Didi Dipumba ça c'est le commencement ngai nakasi naleke pano mingi naza koyebisa diaspora makambo ezoleka na Congo congolais moko asakana nango te ntango bamonaka biso tozoleka surtout ngai nalekaka mpo na théâtre te nalekaka mpo na nasala ube gauche droite te nazoleka awa po peuple congolais bakangwama na minyokolo bakanga bango na baclé le mois 1960 jusqu'aujourd'hui lelo barwandais bazodirige Congo makambo eleki na Tshikapa ça c'est le commencement tout d'abord le 19 décembre yango nayebisaki bacongolais to bazolandanga na Kinshasa na minuit bazwa mabele ya Congo poussière wana baboka yango likolo et puis le 20 na tongo na ba 4 5 bato tout bana Kinshasa babiba bakokutana na ba ange oyo nzambe akitisi plus de 30 anges oyo bakobalaye barwandais wana bomona tout le monde kobana na bakongolo baza kosoutenir barwandais oyo baextermine peuple congolais bakomona makambo ekoleka le 19 na le 20 makambo eleki na Tshikapa eya makambo ya famille te eza makambo ya conscience ya bana Congo monyokoli eleki souffrance eleki peuple congolais azokufa courant eza te mai eza te social moko eza te balabala bainondation partout na Congo lelo kanamba kanisaki ke bacongolais baza bapere mais tokolakisa ye ke congolais akomo defa na lipa congolais asambwe congolais akomo soma mikuwa soso congolais asambwe na Afrique mobimba na monde mumba barwandais basakani na esprit na biso elongo na bamende na bakike muluba na bobe minaku elongo na bale ya tundu elongo na batiala mwana na bakofi wana na bawera na bajibe na bafali bango tu basakani na peuple congolais na niveau moko ya kosakala te makambo eleki na Tshikapa ndeko na ngai José Didi Dipumba ezali ya solo ti tozokende yo moko omona makambo ekoleka na Congo. Ok, mais c'est Bokachua Yambo, le 19 décembre, et ça date moko historique, parce que déjà, ils ont tiré dans la constitution, il y a la République démocratique du Congo, mais par rapport au gouvernement, il y a président Joseph Kabila, cour constitutionnelle, Bafandaki, reporter ou pousser les sous-mons moukier ma ponami aux élections. Ça veut dire que pousser mandat à Joseph Kabila si na 2018. Est-ce que le 19 décembre on a peuple congolais et Robimassou se libanda pour et protester contre date ou bien pour le départ il y a président Joseph Kabila. Ndeko na ngai koma moto wana c'est Rwandais comme na Arido Hippolyte Kanambe tanga zalaki na kankokolo bazobenge komanda ipo c'est Rwandais tuti nde tozolobawa nakanisi constitution wana oyo lelo peuple congolais atelemi ezali majorité ya peuple plus de 85% 90% basalaka référendum mpona bavote constitution wana yango wana basalaki 1+4 na Afrique du Sud constitution wana nde imposteur wana abotolaka Jean-Pierre Mbemba pouvoir constitution wana ye nde azwaki pouvoir ya moyibi abotolaki pa Kulutu Tshisekedi lelo oyo barwandais batakana na te na bata cour constitutionnelle wana bayeba yango ke nous sommes à 21e siècle congolais aza zoba te peuple wana aza zoba te ke biso tovanda boye peuple congolais azokufa na balhôpital ya mama yemo na bangaliema na bakalembelembe na babondeko partout na baéquateur na babandundu l'hôpital eza te peuple congolais akufa totiki 1997 jusqu'aujourd'hui Barouane ça fait 18 ans aujourd'hui obi ke combien de morts au Barouane Srebine biso donc Kanamba zata na jour moko te Kanamba zata na jour moko te Congo eza ya Ruberwa te Congo eza ya Bizimakara te Congo eza ya Jeannette Kanambe te
au groupe moko ba Rwandais 7 8 bavandi et puis bakangi peuple congolais en otage, 80 millions de Congolais en otage. Donc la yebisi ok constitution na lokola ya kanisa kaza yanke akokutana na ba vrai yanke ya Congo. Kanambe atuna ba berge, Roubero atuna ba berge le 4 janvier 1959 na match ya Vitana Mikado. C'est mon peuple congolais bazo ebele ke aridi politique Kanambe oyebela Mandes bazo mona ti théâtre batuna Mobutu ndenga bimaka na katiati Mobutu apesika mo Congo na bambeto na bakite bimaka na katiati Congo ezali ya batuti te. Le 19 décembre ezali 3e guerre mondiale. Tokotilana na na Kinshasa, tokosilana ambassade tout oyo ezali banda peuple congolais fabotola. Ifabotola bandeko ya France bazo ambassade ya France. Ba congolais pas général ngano na lo ba diaspora ba kombo eza ya ba combattant te. Bato balongola esprit ya ba combattant. Balongola kombo eza ya boketu te. Komba yuti na Kimbangu Lumbumba ekiti na balembo loto ba Florbe Echebeya. Komba yuti na bakoko na biso bakata bango maboko likola capture Équateur. Komba oyo eza ya ba combattant te. Komba oyo ezali ya peuple de la nation congolaise, il fait pas me libérer. Les diaspora congolais, diaspora et moni passe. Loko la diaspora congolais, et na mona na mokilité. Na Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique oya Maghreb ya Algérie, diaspora futa $50 n'aéroport. Na mona na peuple boté, on a mis le peuple ya ndenge nini. Do bato mo ba sakana kana bino diaspora bimi na aéroport en île auto les allez-y famille tout d'abord budget biso ba diaspora et ça a plus de 9 milliards na une année mais le budget matata poyo 4 milliards de diaspora zo pesé mais ba Rwanda na ba mona ka diaspora papa ba Rwanda ba sakani na ba congolais yango tolobi ke le 19 décembre de konanga José Didi Dipumba. C'est l'apocalypse. Et cause à l'apocalypse, tokoyoka ba français te, soki gouvernement ba français, ba belge, ba anglais, ba américain, et ça la Suisse, l'Allemagne, l'Espagne, l'Italie, oya komeka ko résister ke ba résister ba boya ko pesa peuple congolais ba ambassade, pays wana ekotika la ennemi ya Congo pour la libérer, pour mokolo ba botolaka babotolaka bagbo pouvoir na Ouattara bata Ouattara bazoka bambassade et tout France a résisté, Belgique a résisté, Canada a résisté, États-Unis a résisté. Et comme na tour na biso Kanambe aboye ko sala ba élection ola bimana malembe ayaki na makasi alobe a résister contre 80 millions de Congolais à kokutana nango le 19 décembre. Ok, mais c'est bon, quelque chose yambo, to comme une souka émission parce que bah ça la mission de Assine et puis bah batterie déjà et zosenga qui émission et comme une souka dans 1 minute mbote na yo et puis le roni okolo ba souka et puis au confiner mbote na pour to quatre émission oyo et prochainement to. Oui, merci de kolanga José Didi Dipumba na zo bisa ba diaspora ya France boy ya Belgique. Il y a Londres, il y a Grande-Bretagne, il y a Canada, il y a Suisse, partout. Il y a Londres, place beau-frère Nangazali, Ngambe Sayo Asoba, les grands sénateurs Azali. Boketua Yambo, Nere Nazako Lubawa, Nakoyiko justifier vie Nangate. Baye Bayango, ke Batala, il y a des combattants infiltrés. Oh, le loba mobilisé sous peuple congolais. Ba combattants là, nyonso Bayiko s'infiltrer, na combat Bayebi ke. Leadership ya boketu wa ya mbezo mata babimi kama makabuti koleka le 25 ya na mona no ba combattant basala ta vidéo basalaki vidéo te mais tango baye ko mona makambo ya bataner baye ko kota baluka ba mekavi ya boketu wa yambo José Didi Dipumba na ebisio ngara lia 1 euro ya moto te pe na banga ka moto te soki balingi ba bomanga lokola Lumbumba ba congolais po omoni Congolais, les peuples les plus mauvais,
bato bazonyokola bango o baza kokosa bango bango nde bazobetela bango maboko mais babiso baboketo tosacrifie vie na ngai 18 ans nga na koloteka kongo na 1000 euros nakepela motuka ngai boketi wembo nakofukamela soki musicien moko boye po apesaka 1000 euros di ona ube namela poison ube nasala nini basakana na ngai te opesa mbote boketi to clôturer s'il vous plaît napesi mbote na ngai na José Didi Dipumba napesi mbote na batrésor lwalwa oyo asunganga mpe mingi nasala baalbum nok oncle na ngai mwana grande sœur na ngai semonaki repa noko na ngai basombi ye na Grèce nakozwa ata 10 000 euros na tie na poche semona senga ata ndeko na ngai José Didi Dipumba ube nasolo ata mama Didi asuta pesaka ata location ya bana nao na 6 studio yango napesi mbote na ngai na nzambe na ngai Jésus Christ notre sauveur nzambe na ngai akobundela ngai mpe abundelaka ngai baange baza kobundela ngai bamakila bakoko na ngai baza kobundela ngai nalei mbongo ya moto te oyo ayebi tu naliaki 1 euro na ye apesa mbongo ube alingaka korompre ngai boyanga bavideo bolakisa yango epa José Didi Dipumba bakongole botika haine bakongole botika motema mabe bolingi bobomanga nde babomaki Floribert Chebeya bolingi bobomanga nde babomaki Armatungu bokokoka ngai te Congo France biso na bango bango na biso na bango ekara molai France.com site ya tolo masolo ya danger masolo ya kitoko CongoFrance.com